Je vous propose aujourd'hui une leçon sur le pronom réfléchi et les pronoms démonstratifs. Les pronoms réfléchis. Ngai moko, yo moko, ye moko, biso moko, bino moko, bango moko. Nazali kokengela ngai moko. Bokanisa bino moko. Amoni yango ye moko. Ezali peinture ou bopakoli na ngai moko. Misalisa yo moko. Pronom démonstratif. Oyo, oyo kuna, oyo wana, ba oyo. Ba oyo kuna, ba oyo wana. Na ba fleur nyonso nazali kosepela na oyo kuna. Na ba mbe nyonso nazali kosepela na oyo kuna. Soki bolingi manga ya malamu na kosepela bozwa oyo kuna. Basi wapi ozali kolobela ba oyo kuna. Botika malamu.